nasekele na yo nini Chantal bebe contagieuse na to ya séduction ozoboma ngai maboko na yo eldorado balèvre sulfureuse koleka bavague ya lufula kari ezokonquérir chaque organe ya nzoto na ngai mpona chaque étage nazosala multiplication ya demande na yo encore j'en veux. Voilà, merci beaucoup Kofi Olomide avec ce beau morceau Chantal Loemba. Voilà, ce beau morceau Chantal Loemba. Voilà, merci à toi Kofi Olomide. Merci beaucoup. Alors, non, merci beaucoup Kofi Olomide. Alors, nalinga na loba likambo ya concert ya Mozimbi. Si bokendaki te asengai boya na ba diplôme bokendaki nango te sikoyo tobandi mposo ya sika esi mwa mosala moko ya pembeni ebengi yo Mozimbi aza libumu lokola aza na ndikila oyebi libumu ya aza na biloko misato wa mutu tu ayebi yango mutu tu oyo aza na libumu ayebi kozi ya libumu na ye nga mpe nazalaka na libumu te sila te po na oma o travailler ba pompe tala maboko nenge ba gene nenge bimanga na oma o travailler ngaka pale kena nga salde pale na ubeta ba pompe na beti système ya abdo na beti cuisse na beti ba triangulaire ba ya kokota ba nini tout na koma pena o mona so na beti veste o ka pena veste beti mbenza veste vandi rectangulaire Mozimbi tali bumu sopani na mabele escroc bondo ndoki wasi concert bokina ya concert ya nzambe de ya zaki ba sacrifice omoni teni wana lataki vers des années 50 60 70 zaki na ba groupement moko boy entre ba noir na ba blanc na États-Unis zaki ba oya ba blanc zaki ba Ku Klux ba olata ndengo na pembe ndengo ba sasa ba noir na ndenga nkelele ba dama ba noir na ndenga nkelele ba tumba ba tumwindo na ndenga nkelele tenu ala taki wana ya pembe kuti ya songe na ba flambeau ba Ku Klux nde ba bane ko lata mona betasi ni kala yes kwa la tiango pona ni on ne sait pas pona ni roga ba la taki yango pona ni toyebite Mozimbi c'est un sataniste c'est un escroc obinga penani na fanda yona na bi petit na biso yo Christian Malanga o sate opération na yo dimanche te mokola lomingo te o damena no chilomba pro ye na stade Martyr tango basolinga babima lokola yenga mpasika concert o leli biso ata 60,000 kinois o beti bango masasi o bomi bango pena ba bibembe chaque famille chaque balabala ezana ne bembe moko Christian Malanga ko ko kufa bongo te singele ko kende na bakinois ya zoba bakinois ba chidingi bakinois ba bolole obi na minitso pena ke nyama ya zamba aleki kinois na mayele na minitso pena na oyebisa pena ke nyama ya zamba tambwe aleki kinois na mayele chimbiriki aleki kinois na mayele mboloko aleki kinois na mayele yo so muna muto nzamba sala nzamba sali yo original ukamati baniko pakula produit moko po etelisha poso na yo mutandengo na uzomona za moto ngane na boye pena na boye belom boye suki ya pembe omoni pona ninga na ba suki ya pembe te na pakula biloko bino pakula te voilà secret nazaka na ba stress te nazaka na problème te nazaka en connivence na nature nazaka ta na suki moko te ni poil moko ya pembe ya laganga te ta mutu mwindo ngwa bino bozana ba 32 ba 34 ba bokomi na kuna age na ngate tama ndefu mu ya pembe lokola nganga nzambe lokola Abraham lokola Mose bata ba stress muta dépigmenté poso na yo obitina ya poso ezaka mwindo eza vitamine D nde komisaka poso mwindo boy troisième œil ezalaka wana kati ya crâne la quantité mélanonose
mélanine na yo oye dépigmaka po oye salaka ko za la mayele mais tellement yo zo longola ngo yango tikali chi dingi dingi zoba okobota bana ba zoba parce que ba na quantité ya mélanine mingi te nga pena bel homme lokola ngai boy ochenga na wenza mibali oteka mamuta yambo ngayo misu emonaka mweta ba oteka ba esclave ba otela ba qualité ya biloko ya nzoto yo ndo yebaka te tango ba oteka ba esclave ba otela couleur ya poso te ndeko nanga ba otela qualité ya biloko ya nzoto ta mino 32 etonda ngwana monoko batalio soza na banzela elongi eza na ba stress oteka mabien te tanga nzela eza te na mbonzo lista mbonzo lista ya na banzela te do na tsika mingi te na amute sengo produit ya kitoko 32 mino misu kitoko na lataka lineti te na monaka libandi na nango te suki ezo bima lokola misisa ya nzete manzaka nyonso ezali yo manzaka kotoboka manzaka eza kotoboka yo motuya na ngai dongo na wenze muta yambo esi basombaki nga na wenza mibali tali ozotela mwana mobali azopakola produit atela seki okenda mpe mosika te na l'école parce que muto atangi microbiologie na biologie muto atangi cytologie étude des cellules végétales animales ayebi eloko nini babengi la peau toyekola la peau na 5e année primaire na anatomie le derme l'épiderme toyekola la peau soki oyebi biloko wana te seki okenda classe te bon bateau bazotela ndenge wana babebisa poso na bango Christian Moïse Mbiye c'est un escroc totala so bozwa misala kala mingi tazwa kosomba porcine na poto na mbongo bokoteli awa pe porcine na yao banoyunga na ona kini avant na ye bwa bazoba bwa batambiance omoni bino ata Christian Malanga a raté bino na stade un jour bokotaka concert moko stade wana pene ekabwa na boye bu bobi ane nango bobi date de naissance nango ya stade wana bokasi basele ngolobi boko kufa lokola banyama nyama zamba leki kongole na mayele mutu ya zoba chidingi dingi mutu ao souffrir azoyeba tine ya souffrance te mutu ayebi ko distinguer esengo na malheur te bo mutu ndenge wana aza utile na kati ya mboka Congo tozwa biso ata ba Nigérian tokota na Congo to tindika ba Congolais na Ethiopie bisika moye kausaka pondo peuple ya zoba bozaka pe mayele te ata botangi te bolaka ndenge moko peuple ya zoba bino nyonso bokomi basali na nzambe ba pasteur ba escrobondo Christian Malanga a échoué c'est pas grave ayaki na batactique te ayaki na connaissance mingi te na likambo asali mais quand même actu asali ezali brave moko ya makasi ezali pain béni pour na bato miso bando kansaki soki ba meki ko sala ngo ba ko réussir te mais ces gens là basaki na mayele belé ko leka Christian so ba ba sala ngo ba ko réussir bonne chance na bato nyonso balingi ba sala changement na Congo voilà mais soki bo sali yango bo ya na stade soki concert mo eko beta bo sukula biso ba ngulu nyonso bazala na kati wana ba eko bina ba eko mela ba eko lia ba eko lala libanda Christian fala nyata bino ata missile moko ya kokwela bino wana bangolu ba makaku falo bomela biso ata 300,000 kinois avant kufa na yo peuple ya zoba